magazine magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banakino. Merci pour la disponibilité na bino kolanda KNB ezali première chaîne epesa kabino ba information en continu kasi na lingala ya boyenano ezalate ezali information en continu à lingala pe information soki nanu epesa mi awate na KNB yebaka ke nanu elobamite na Kinshasa. Président de la République Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo après Londres accueilli bongo na Accra kota la homologue na cadre ya visite ya courtoisie pe visite d'amitié entre Ghana na République démocratique du Congo et les Kanaki ndengeni kuna ba détail bolanda na reportage oyo. Président de la République après Kouta na Londres ici ka akutanaki darwa Charles III na cadre ya masolo bilatéral entre RDC na Grande-Bretagne mokolo lelo a se retrouvé na Accra na Ghana et sikanini ayeko kuta na homologue na epo ba solo la masolo ya collaboration entre République démocratique du Congo na Ghana et c'est le pays frère Oyo Félix Tshisekedi a kosala 24 heures sur place pour na kotika la pembeni ya homologue na ye babeta bakati ya ndenge na ndenge na cadre kaka ya kufungula masolo entre RDC na Ghana. Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République, tokanisaki ako rejoindre Kinshasa mokolo ya lobi pour akumbela conseil des ministres ndenge ezalaka kaka avec impact toujours na idéologie. Ouais! Président ya Sénat Modeste Bahati Lukwebo ayambaki ba ancien président ya Assemblée nationale na Sénat pona kobeta masolo ya balar na bango bobi malamu ke loi moko ebimaki ke bato wana esengeli bafuta maka avis kasi ti lelo batata bazali kolelela Bahati ke mbongo na bango na bimite ba détail bolanda na reportage ya Fabrice Kirombe. Ba ancien président ya Assemblée nationale ba kutana ki bongo na président ya Sénat honorable Bahati Lukwebo ba kenda ki bongo kobeta masolo application ya loi portant statut ya ba ancien président na ba arriéré topé ba nyongo na bango oyo efuta makate na en tête ya délégation wana Léon Kengwa Dondo ne azalaki wa honorable Obeminako pe Thomas Lowaka nde bazalaki na délégation wana babetaki masolo pe masolo lekaki kitoko honorable président ya Sénat ayebisi bango akosala suivi kino aseke application ya loi oyo esalema. Chéribin Okende sauvé na dernière minute Chéribin Okende membre ya Assemblée pour le changement a lobby azali ko renouveler loyauté na total na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akota na salle ya motion boye motion balobi ezali non fondée par la moko Chéribin Okende azalaki sauvé na motion de défiance oyo bachelaki ezalaki akoyinda lobi na parlement ezali kitoko pona ye ba détail bolanda na reportage ya Fabrice Kirombe. Le ministre des Transports, voie de communication et désenclavement, Chéribin Okende, va continuer d'exercer sa fonction de le gouvernement. Et Sengeli Toe Baete, ministre Chéribin Okende, na kokoma na yekaka lobi tonga komi liboso ya palais du peuple, liboso ya presse, ministre a déclaré à renouveler loyauté na ye et pas chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Malgré azali mutu ensemble, mutu ya Moïse Katumbi, kasi ya lobi ye azaka kana simatata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ma loyauté est confirmée vis-à-vis du président de la République, chef de l'État, en tant que membre du gouvernement de la République. C'est une fausse polémique qui n'a même pas droit d'être. Félix Tshisekedi lui-même, président de la République, chef de l'État, sait pourquoi il avait créé l'Union sacrée pour la nation. Et Chéribin Okende était parmi les fervents acteurs dans cette mise en place de l'Union pour la nation.
tangu akoti na kati ya ensemble makambo ebandi honorable Delite Sanga asengi na bureau ba rejeter motion wana po misala oyo excellent Cherubin Okende azosala ezomonana to utaki komona ndenge babisi uti kokoma na chikapa elakisi ete mosala oyo Cherubin Okende aza kosala ezomonana azali kosunga chef de l'État ye andimi na ye ko partager bilan na chef de l'État boyende ezalaka bolamu efutaka. Le ministre des Transports, voie de communication et désenclavement, Cherubin Okende, va continuer d'exercer sa fonction dans le gouvernement. UNDECO ezali agence ya facilitation ya voyage pona bato bali kokende mikili ya poto ko raté occasion oyo te ezali kaka moko bolanda ilema oyo. Papa, mama, elenge mwasi, elenge mobali, mwana, olukaka ko voyager, olukaka okende mikili ya poto, olukaka okende libanda ya Kinshasa, occasion kitoko yango yo oyo soki orate etali yo. UNDECO agence ezali batu oyo bazali spécialisé awa na Kinshasa, bazali wana pona ko offrir bino ba service nyonso mwana akende atanga ma preuve ezali kuna ezalaka soko kei okokoma. Tozosala méga promo na espace Schengen nyonso. Et en dehors de ça, tozosala pe na États-Unis et puis Canada. En dehors de ce que nous faisons, tozosala pe na ba démarche tozosala tozali na bourse d'études à Chypre. Coup sûr 2 semaines après makambo esili au voyager na yo na poto okei. Alors en dehors au biso tozali pona assistance et démarche visa, tozali na ba service mususu neti syndicat des entreprises, tozali na lutte contre la pandémie, tozali na import et export, nettoyage, surveillance rapprochée, ya ba billet na ba immeuble. En tout cas depuis Tobanda, agence Nabiso ezalaka toujours likolo, ba client batikala ko réclamer te que musala ezamabe. Yango tozo senga bino boya na agence UNDECO agence bokozalaka toujours satisfait mokili mobimba et puis bokopesa biso raison. UNDECO azali kopesa bino ba service ndenge na ndenge. Soki oye na ville esika ya kobunga te na sima immeuble Oka okokuta immeuble Ongendangenda na avenue Lokele numéro 16 commune ya Gombe en face ya chambre froide ya Sosimex. Okoki kokuta biso pe na Facebook to pe na WhatsApp au beti plus 743 85 39 822 90. Tozali na ba moyen na yo yaka basalela ba démarche noki osi oumeli pe na Kinshasa sala okende koluka bi libanda ya koka pe bomo ya solo ezali. UNDECO agence moko te na kati ya terrain ezali ya koyinda mabe boya ebele pamba te soki ozwi retard etali yo. Beltexco ezali ko continue ko servir ba congolais kaye yao pe stylo Simba avec impact na idéologie. Kosunga mboka pe kosunga population congolaise kaka ndenge boyebeli société oyo monene na République démocratique du Congo Beltexco toujours pembeni ya population na ko accompagner bango na nyonso lelo lisusu ayeli bino ba kaye yao pona kelasi ya bana na biso classe ezali kozonga kala te awa na yango kimaka deja mbangu na ba magasin nyonso ya Beltexco oyebi ezali partout awa na Kinshasa na ba commune nyonso soko tuni magasin ya Beltexco ezali po osombela bana na yo ba fourniture scolaire ya qualité supérieure lokola ba cahier yao ba stylo Simba pe ba cahier cartonné ya ba format nyonso ozana besoin ozwa ba cahier ya qualité pe ba stylo ya kitoko pona bana na yo année scolaire oyo bazala à l'aise kimambango na ba boutique ya Beltexco okozala desiti responsable, maman responsable, bandeko nyonso basungaka bana po bazonga kelasi. Beltexco komo mesano ameli bino bakaye kitoko babengi bakaye ya uya Beltexco oyo ezali bakaye réussite. Bakaye oyo mwana so akomeli yango akoéchouer te po ezali bakaye ya réussite. Bakaye oyo couverture ezali makasi, ba papier ezali pembe, ligne de page ezali kitoko et puis surtout maintenir ezali sur kitoko makasi. Oya magasin na biso ya Beltexco ezana zone monene, osoma ba stock nyonso bolingi, okena ba point de vente nyonso ya
Bitosco l'intérêt à payer na ba succursale pourquoi pas awa la Kinshasa ba distributeur boso ba kaye ki toko ezali ba kaye ya uya Bitosco et surtout stylo na biso ezali stylo Simba ezokuwa ezokoma bana balingi yango mingi mbongo ekomi ya botangi yonto lingi kosala ba don na ba école ya kosala ba réservation na service commercial en tout cas ba kosala les livraisons à domicile tous à l'école avec les cahiers ya de la société Bitosco et stylo ko bosana te balobi tangu ozali ko somba kaye yao vérifiez bien soki ezali na logo oyo ya Beltesco po ba mwifi bazali ebele oyo bazali ko pirater yango donc soko sombi ya mwanza ekolia yo okoumela nango te po ekosenga obakisa mususu kasi soki osombi ya Beltesco ozali mobimba ane mobimba bana bakotanga kitoko po bakaye na bango pe ba stylo na bango ezali ya qualité supérieure o tolobaki te tolobi Beltesco vraiment mosungi ya mboka Kinshasa et l'équipe partout. Maître menuisier moko azwi na charge ya koyekolisa bana mosala ya menuiserie to pe misala ya maboko initiative ya kitoko tozali awa na quartier 3 Masina Bolanda ba détail na reportage oyo. Soki opesinga imbisi na kolia me kasi soki olakisinga koloba mbisi na kukufa lisusu nzala te. Awa tozali na atelier ya Maître Arnaud na avenue Toi na Masina. Sika wapi oyo Maître Arnaud apona na ye ko former bana ya mikie na place bakende ko tambola lobi bakoma bakuluna. Maître Arnaud ye a préféra na ye kozwa bana mikie oyo bazali ba désœuvré to ba obatanga kate abandi kopesa bango métier oyo ya menuiserie. Parmi bana oyo Maître Arnaud encadraka moko alobi. Mbote bonjour. 12 ans. Toyo kola. Kimenise. Sala dasi bibonga bakiti ba porte amesa. Ba kola musala batanga classe. On est à la bien pour venir na bango lobi. Basunga biso po to yeba osa musala bien. On to continuer ti tokola tokoma maître te bosa musala. E moko pe Maître Arnaud azangaki malobate alobaki liboso ya micro ya KNB abelelaki bakonzi ya mboka abelelaki na bato ya motema malamu basunga ye pe basunga atelier na ye po bana oyo bazwa formation ya malamu. Oui, bonjour. Nga komona nga Maître Arnaud navandi na avenue Toi na numéro 4 place atelier pezali. Tozana ba élève na biso losala musala menuiserie pona kosunga pona kolakisa bana misusu bazotanga te pona kosunga bango. Eza malamu ya kolakisa bana misala po bayeba musala lobi kosunga bango lobi na parce que koma kulu na koma muibi lobi akoboma mboka. Toza pena baba misu baza me aye non te. Tesenga lisungi ya bato mutema malamu o bakosunga biso na matériel ndinga okolisa su musala ko masusu makasi susu koyeba su musala ngana za na venir Toi na numéro 4 na quartier Toi numéro na ngeza 090 66 81 085 numéro na téléphone ya wana Maître Arnaud non likanisani la kinga la papa ndola sana musala banda muke Dana fonga te na mona ki bana mike ko tambola ko saka na bia na pesi bo saka na boeto ko saka na kati ya musala la ozo kende classe o sala musala lobi la okoma mutu ata na nzela ya classe ozuite na menjela ya musala ko sunga yo pe lobi ozwa lipa ozwa mwa mikato lia na pesi ko osenga ko senga so mutu apesi yo to kozwa makanisi ya mabia ko yiba to ya ko sala nini ya ona kadra ba na nga ba leki na nga ba leki na nga bana na ngai ya ona kadra bango lobi ba koma pe batu ba défendre pe Congo lobi na musala na maboko ata ba aussi ça ba classe baza pena musala maboko ede ba pe lobi eloko na kosenga basunga na matériel ya misala sina kosenga mbongo te po dana mbongo na mabo matériel musala pona kokolisa lisusu musala makasi musala na kokolisa nde na kozwa mbongo ebe songi na sengi mbongo kozala insuffisant mais matériel musala ezala nde belé po bano bazala ebele nazala naeba okadre bango malamu to sala bilo malamu. Batu ya mitema malamu bozali wapi na place yokaba mbongo na Kimbuta na place yokaba mbongo na Kapela na place yokaba mbongo na Matonge tala place ya kokaba mbongo esika oyo bana mike bazali kozwa formation oyo lobi nesika tobelelaka insécurité na Kinshasa kasi bana oyo bakoki pe kozala utile pour na république. Batu ya mitema malamu batala atelier oyo ya Maître Arnaud ezali na avenue Toi na Masina.
comportement ya ba papa oyo bakoma kolia mbongo ya libala bango moko, c'est-à-dire abalisi mwana alie mbongo nyonso ye moko sans qu'occuper kutu famille bandeko kutu etali ete to ebité, c'est-à-dire na libala wana abendi libala na kwa moko bo esika famille bakoyoka te bokoyoka ka sango na ba Facebook o mwana balaki esika mbongo kenda bino famille boyebité to s'intéresser nango bolanda reportage signé Peggy Ilunga. TikTok mboka ya bana na bana esika image ya mututu ebimaka oiko sutuka boyo fani na open nie boyo nzoka image na moko ya kala ebimi bolanda kasi bosekate mwana atamboli mabe na église bakundi ye kokamwa na masina quartier de Pal Tosu azaki kuna bakule rouge ekosa na ngona bakini oyo bandeko po oyo ezali kobetama awa na kati ya église Kintwa Dintuka Kongo mpeve za Bangunza na avenue Mai Ndombe quartier de K15 na komina Masina église ya Bitoko ezande somo botala biloko tokuti na kati ya église oyo ya yoyo azotrie diamba po akota zage sire certain milangi nyonso otomoni awa bakisi wa mai weza na kati batokisa ngona diamba elongo po na délivrance bato esala makitoko botala nzete ya bangi oyo basi balona botala pe niau na bango déjà ici elango ki diamba sire certain bosakanaka likama kokamwa botala mwana oyo bakundi ye depuis minuit 9h pour na délivrance lokola bato ya quartier bayebi ke ezali église te kasi ezali ndako ya bitoko ya ba escroc babengi la police boka lokole ya numéro 1 ya église oyo na kombo ya Saint-Esprit kokamwa ngana za molimo tokule benyo te katika tosika ke boyepo tamsa ko loba asuba toaso eza ko punition moto pesaki moto biso toyeba ki ete mama na ye ba kana na tata na ye batike biso ye mwana bakaza ndoki kala libota na famille na ye bon eza ko mayele moto pesaki moto poki ndoki banongo longo moto te mais ça mayele moto kata moto ni to mekaki ko te mingi lobi kutunga na betaki ba bamba ta fa funaki ko da batayibaki nyos sa mayene katina biso tungate to pese pas mathématique donc peut tomber misaye pour te mettre to bimisaye ne saki ko mo pisa moto pesa ki tamso ko changer mais tellement azama ile mabe 4e mama bourgmestre ya commune Masina biloko ya boye ya soni ezali kokotisa pasi pe mawana commune na yo elongwa noki po ete église ya nkolo yawe ekoki kozala boye te en tout cas tolérance zéro ekota pe kota ba église po ba escroc babatami na poso e basali ya nzambe kokamwa tala oya boye ete ya bino bote yami merci pour la fidélité na bino na KNB News nazali na plaisir surtout bato yo bozali kolanda biso na ba page na biso Facebook KNB News toloba nanu ti to chaka na ba réseaux sociaux wana ezalaka sans boosting to boostaka ba page te donc bato yo bayaka wana ezali machine to pe ba roboté kasi ezali bato réel o balandaka biso merci na fidélité na bino pe bozali kolakisa ngo mikolo yo bo kabola bo partager kaka ba élément kan bende bozali ko continuer ko partager retour ezali ko pesa biso makasi chaîne YouTube KNB News ok kuna o s'abonner o leki lisusu na Instagram KNB News 5.0 o koti lisusu na TikTok KNB News biso na biso mikolo maseki ezalite mosala wana nyonso kaka pona ko informer bino pe ko pesa bino na temps makambo ezali koleka na d'une manière professionnelle na ndenge ya bazoba te na ndenge ya babezi ya pambala te ndeto mona lobby magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki no